Mingi mingi tolandaka Bomoko ya Mboka na ba info na Bomoko ya Mboka. Musicien boko leka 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 l'homme de mutu ashi ko leka leka na ye donc site ya kitoko Bomoko ya Mboka Ilunga wetu mwana le padre. Non pas général. Arrête avec ça. Voilà, c'est un vrai, c'est un grand plaisir, voulais-je dire, donc, koyamba yo pour la énième fois dans section musique. Donc, même engouement, même enthousiasme, et ça, biso bien koyamba yo. Toujours pimpant neuf. Quel est le secret? Sukoli kaka na sukoli naponi mo elamba nalati nanaka eloko kala mais faut na paraître kaka mwa bien. Kati ndenge déjà. Il faut être digeste, il faut être seyant. Kati ndenge c'est important. Voilà. Voilà. Boni quartier latin? Deux fois te. Deux fois te. Nayebi te bapeti oyo soki bako bakoka rythme à partir ya ba le 20 novembre oyo. Nayebi te soki bakoka rythme donc ya ya makambo Vous bougez encore? Terriblement. Ti janvier. Terriblement. Donc ti janvier chaque samedi. Lelo kutu bor moko ma campagne et eye wana ke tosala mpe mwa nini moko. Bor eza nini? Ezaka indéfini. Plan moko. Te plan. Plan ezaka mpe indéfini. Neti nazoyeba te eza album, concert. Te mwa barbecue. Te mwa activité, voilà, barbecue. Ah, voilà. Mais avant na banda, happy birthday to you vieux Johnny Kou. Ah bon? Happy birthday to you vieux na ngai Johnny Kou. Happy birthday to you vieux Johnny Kou. Yembela mpe vieux. Ah, vieux na yo mpe. Nayebi oyemba te. Oh, bongo vieux bayemba oyemba. Joyeux anniversaire mon vieux. Donc vieux na ngai vieux Johnny Kou anniversaire na ye. Lelo akokisi 49 ans. Na ndenge mabe te, na ndenge moke mpe te. Mais toza na plateau eza mpena trop exigu donc ezokipe te kasi mais yo oye na bato ebele nga na toyokanaki mpe yo ngonga obouscule ba ordre protocolaire ndenge yali awa toyokanaki ke nga na yo nde tosala émission namoni oye na bapeti, c'est bien beau, esalaka biso bien tozwa mpe live ya sika. Chaque fois soki bayoki akombo ke Kofi aoleki pa Nati Lokole, tout le monde veut venir, voire même honorable aya a akendaka te maya a okoyeba baproblème oyo nazwa depuis aya ya bagenre barevendication bongo otina biso bongo siko bano baye otie bango kuna nayebi te. Mais bato bapale baotala. On va essayer de voir pour Voilà, tosala toyeba ndenge tokosala mwa le système ya ba Gibson King batelemaka na bango kaka genre. Ok, ça va, on va faire ta volonté parce que nayebi omilingaka mingi. Sala mpe kuna kaka volonté na yo. Ça va, ça va, on va le Merci. faire. Alors la première des questions, nazomona lokola na quartier latin et Kofi Central, je peux me permettre de dire qu'il y a des jeunes qui s'attroupent autour de Kofi Central sans pour autant yo moko oyeba. Bato bakoma wana sololanga pas vieux, sololanga pas vieux, okomi na bango ebele, c'est un peu bakongo bangela osala ndenge na Alors bato bato babanga te, abondance de biens ne nuit pas. Premier nzembo ya consortium Kofi Central, ya symposium Kofi Central eza déjà prête. Komona yango nde nalobaki ici on travaille, c'est-à-dire eza nzembo moko oyo naza wana na bapeti wana autour, autour na ngai, Edmond M Chris, Rambo D, Rebecca R10, le Bogar, JR Maro. Ouais. Ebiki so babika Bogar Maro, bato tu babulaka ye, c'est bon. Polémique. Mais banzembo lelo ekomi na baformat Zala sisana likambo. Ok, allez-y. Tozala système mpena sisana likambo. Ok, allez-y. Donc nzembo oyo ya liboso oyo tokobeta yango mpo bato bayeba ke Kofi Central ebandi, nzembo wana ekomi prête. Sikoyo tosisa clip po tolansa yango, mais alors vraiment avec fracas, eza mpenza eloko moko bato bakosepela. Bajeune bazwa koloba wana, toza kotuna baa na raison ya kotuna parce que vraiment eloko bakomona oyo tosali mpona bajeune na Kofi Central ya liboso, ici au travail, eza eloko moko esepelisa bato makasi. Banzembo lelo ekomi ba 3 4 minutes. Voilà. Voilà. Combien autour? Wana eza 3 minutes 49. Ah bon? Ah, oui. Donc moto Ici, on amutazika mwa travaille. strophe na ye. Eh, tolinga mpe mwa parti Rambo D, Rebecca, JR Maro, Adada, nabosaki nani awa. Adada soki no? Te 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 te, moni lokole epai na yo wana lelo fu tonuance yango. Quartier Latin bango mais aye na Kofi Central. Ozwi ya dada. Te, nazwi ye te. Ah, ngai vraiment olingi émission ezalaka na mwa mouvement yango. Oyebi na bieke, nazwi ye te. Bon, ye azwi yo. Te, aye na Kofi Central. Baki akoti na ye na Kofi Central, mais nanu mpe asigné contrat te. Ah bon? Bayaki liboso bango tout, liboso bayaki bango tout, les contre-maîtres. Ouais, donc Ibrator. Ah, bayaki te, Ibrator te, les contre-maîtres, groupe na bango mobima, c'est-à-dire Mbonzo. Qui s'identifie par rapport à Ibrator. Non, bango bayaki bongo te. Ah, nga nayebisi yo kino mokonzi na bango ezalaki Ibrator. Bamoni babilo mosusu yo oyebi, nga na koyeba te. Après ti oza paparazzi, oza média, nga na nanga. Bon, na informé yo, paparazzi a informé yo. Moi, je suis l'observateur, donc sous la houlette d'Ibrator. Bref, sikoyo ntango baye, ekomi jour ya contrat, toyei na piscine, ekomi sikoyo l'heure ya contrat. Mbala moko azalaki non, oh, il paraît que moko na bango acontactaki motu moko na Poto mpona basala ne mpe kaka la même chose oyo baye kosala epai na nga. Oh, nga nakoma kobanga problème na niveau moko nano namona ti. Nabengi mpenza petit moko baka na mikili, Ndombolino, komoni Ndombolino, bato kaka ya baaffaire internet wana. Ayebisi nga non, moko na bango déjà azwaki mwa eloko na mwa avance déjà, sans même bani baningani tout baki wana basutuki. Oh. Oui, mbala moko nga makambo na nga nasala na bango contre-maître. Respecte contrat na ye kuna. Naboyi nga te, moni petit wana Ndombolino, naboyi ekozala na problème na ye, naboyi. Donc comment vraiment que tosigné, heureusement kaka nde bamiki maki alaka naye koyeba ke nzoka moko na bango déjà azwaki engagement na problème ni na petit wana Ibrator ni na petit wana Ndombolino. Nalingi nanga problème te, na préféré kaka ke non, basila na bien et tout et tout. Bon, eloko esalaki mwa bien te, bamaster na ye oyo baa na groupe na bango baki mpe étonné, bakam, oh, ndenge nini bongo? Ah, pardon, wana borégler ngai vraiment. Donc natialaka vie na bino, donc toza na problème moko te, mais naboyaki double contrat, double G. Napesi information, mais eu égard makambo Ndombolino basali na nani, bakabwani na bango déjà, bapanzani. Banani bakabwani? Ibrator na ba Te, wana nga aza kuna te. Ngai Quartier Latin, Kofi Central, nalobi no kaka ke bayaki mpo ke basigné contrat na Kofi Central. Yo mpo oza yaya, okongela mpe eza mosusu, boluka bana basangana te. Non, petit na ngai, loko oye na Kofi Central boye kosala bien te, boluka na bozongana na bien, yo na Ibrator, po esala bien. Eza mpe c'est la moindre des choses. Yo oza yaya, oza kopapa. Ngai nakokaki koyeba te ke moko na bango asignaki mwa contrat moko en aparté na mwa na kuzu. Na mwa kuzu. À l'insu des autres. Et heureusement, papa oyo nga nazali, yaya oyo nga nazali, patron nga nazali, tant que nayebaki ke moko na bango asalaki mwa cavalier seul, mbala moko na bino, pardon, naboyi mwa mbilinga mbilinga, na préféré te, nasali bien, non? Ah, mais ozwi kaka nani na nsima, enfin azwi yo na nsima? Te, nazwi te. Ye aye na Kofi Central na ndenge na ye, parce que epa na Kasi là où je te demande à toi maintenant, mpona nini osalaki bango mwa réconciliation te? Te, te, moto soki aye na Kofi Central, elingi oloba te ka olongwe na orchestre na ye. Ah non, c'est-à-dire kozala mpe moto ya mbonda gume ya orchestre, mais osali mwa signe na yo ya yo moko na Kofi Central. Ah oui, ah oui, oui, ah oui. Ah oui, oui. Parce que la sortie ici, c'est pour quand? Donc, bon, na ngai naboyi napesa badate bongo te, mais problème eza sikoyo ya bato basala clip. Osoka clip ebandi ya mbala moko. Pour la première fois, moi, structure na biso tofabriqué premier CD na DVD awa na Kisasa. Eza wapi? Wapi Adebayor? Excusez, nabengai mpo nazwa Y a pas de souci. Nazwa mécanisme. Voilà, yango oyo. Donc yango oyo, la première fois. Donc ezalaki mwa essai, nzembo nasali mpona chaîne moko ya télé moko nango Héritage. Non, j'ai vu ça là. Eza radio pour dire. Voilà, eza mpe na radio, voilà. Donc basalaki nga mpona cadre ya promotion nango. Mokonzi moko monene na mboka oyo, donc kombo ebandaka na K, esukaka na E, ye moto asengaki nga. Donc pour la première fois. Kombo ebandaka na K, esukaka na E. Wana Kamere. Alingi na ye te nayeba kombo na ye. Yo ozwi mbongo na ye? Nazwi nini? Mbongo na ye. Te, nazwi estime na ye. Mbongo, c'est rien. Po relation wana eleki mbongo tuna kokoki kozwa. Kombo ebandaka na K, K, esukaka na E. Ok. Bango paparazzi olobi Kamere, faut pas moko osali, donc nasepeli. Kamere qui est mon ami, quoi, donc voilà. Mais c'est bon, mais il faut améliorer. Mais bon, améliorer sous moi. Moi, liboso, œuvre liboso. Te, mais nazo encourager bino, mais na bibo améliorer par rapport à la concurrence. Merci. Parce que mon ndenge aller moto ako préféré. Ingénieur Moulé yoki a améliorer. Ami yo porte parole comme ça, ami merveille comme ça, oyebisaki bon. Donc voilà, donc premier CD, c'est-à-dire tokoki sikoyo mpena kofabriquer ya biso moko. En tant que Koffi Central structure quoi. Estampillé mpe bien, hein? Bien estampillé, voilà. Donc ya liboso pene yango, donc bamachine oyo nayaki nango na ba na Nigeria wana esali. Voilà, donc on peut qu'encourager cela, mais ce qui est malheureux, on dirait biloko ya boye kaka bato babénéficier nango kaka bato ya Koffi Central, et pourtant tu le mets pour tout le monde. Non, pour tout, voilà, pour tout le monde. Mais personne ne vient. Pour tout, non. Oya lokola lelo, soki nalongwe nanga mokolo ya Saint James, Saint James ekomi Mouskouri, ekomi ya bagrec kaka mpona makambo oyo. Sikoyo bato balingi vraiment bakenda, donc nga nazwi mwa 1 million et quelque nanga de bango ba tani otalinga bagrec mo bazwi na bango. Oyo ezalaki Saint James ekomi Mouskouri officiel. Donc yo okoki te. Donc c'est te naboyaki ndenge kaka nakoma bête noire ya bato tuka mpo naza na mwa salle, bato tu kaka batanelanga lino ke boye, ke boye, ke boye. Donc vraiment, donc na soulagé mpenza ke lelo bagrec bato bakomi kuna. Donc sikoyo bato balingi bakokenda siko calme. Nga nalie mwa moke na ngai, bango sikoyo bakobubisa maboko, nalie mwa boko. Bato bato ya baforme so basalaka banini, babaka boye, bayebi yango te ke motu mo akoti mwa, ça va quoi. C'est ça le problème. Te, naza kuna te, naza kuna te. Epensaka wa mwanda batya mpe na kati ya liste ke no parmi les plus riches nyanania. Donc il faut ozala mpo bato force bayebi te so mpo olobi te biloko mosusu ozoleka na informel, eza mpasi mpo force. Omoni, richesse ya motu eza cerveau na ye, richesse ya motu ezali kati na ye ya motema na ye. C'est-à-dire, sur ce plan là naza inégalable na cerveau. Motu moko aloba na émission na yo awa ke ye arrivaka azwa ne cerveau ya Koffi. Oyebi biso moto yango te, honorable. Bon, comme ça on dit, moi showcase mon bobetaka mpena so maboko te. Excusez, c'est moi qui commande, maboko botika po. Toi na République démocratique du Congo, mais wana kaka Congo, makambo nde ezosalama bateni ale la démocratie, donc vraiment. Ezobima lokola mwa triomphalisme omundi mwa toke awa ezalaka bongo te. S'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est moi qui commande po awa naza na mur ya libanda. Bon, to se plier na ye. Je crois que to se comprendre. Sikoyo namoni baimage moko tolekela biso awa, ezokomosala mwa taba yo na mwana na yo avec qui a vu le père a vu le fils, yo na Fally. Je crois, donc je peux me permettre de dire que c'est vraiment la grande amitié. C'est ezalaki mpe oyo bato nyonso babanda kozela. Qu'est-ce qui se passe? Bato babandi déjà koloba ngo. On a vu une chaîne de télévision ya Congo awa, c'est na bande passante. Non, c'est pour 2018 l'album Koffi Olomide, Fally Ipupa. Suka. C'est comment? Suka, ezali bato to baza na baprojet ya baalbum na bango na 2018, bastope. Yobika ngo so nalobi te, bastope. Omoni charisme te, nabaki fe beta charisme. Fally, bon, bato ebele oyo ba oyo Koffi alinga Fally koleka bato tu, bon, bapesanga mwa ata 5 minutes oyo naloba mpenza ke Fally, c'est un garçon exemplaire e bajeune ebele oyo bazokota na makambo oyo lelo bazwa exemple epa na ye, bazwa mpenza exemple epa na ye. So olingi moto olingaka. Heureusement. So mpo boyi. Mais bato mosusu bayebi soki balingi yo, mais bakosa yo. Mais moto mosusu nete nga bo ndenge olobi, nga so nalingi motu eza koleka oyo nazoloba. Omoni, y a de ces gens azalaki epai ya vieux na ye boye, aosala epai vieux oyo, et puis ake epai vieux oyo, alobisaka ni vieux oyo ni vieux oyo, c'est-à-dire akomisa bango baennemi na ye. Ye moko moto ayebi raison. Eza malamu te. Olobaki nga na vieux na papa ya bapeti ebele, bapeti nde botala nde bolanda nga lelo. Bamakambo wana ya kozala kaka na munduki na maboko, komona kaka ke non, lokola yo osomi mwa carte na yo mwa nini, ke bato baza contre te, eza mabe. Biloko ya mokili eza biloko ya mokili. Ndenge nalobi, nga richesse na nga numéro 1 eza motema ya cerveau. Fally Ipupa lelo azolakisa, parce que tolongola polémique, star oyo abimi lelo akolobaka ameka na Fally aza te. Wana vraiment ezali teke nazokotela ye, ezali, c'est l'évidence même, c'est l'évidence même. Mais ntango avandaki epa na ye, abulaka no nga Fally Ipupa, Koffi Olomide, à l'occasion de rien aosala oyo azosala, vraiment bato na bandako. Azozongisela ascenseur kaka tout pour tout. Mais nga na besoin bazongisela ascenseur, nga azobeta musique. Nabeta miziki, napesi ja bato rendez-vous, bato ba retenir mwa souffle na Stade de France. Eza sukala mingi te, oyo nazoloba nayebi. Nani yo? Donc masterpiece nayebaki kokoma boye, nayebaki kokoma boye. Napekisi bino te. Bon, oyebi kaka badictateur, bayokela bango so baza wana mpe so minduki ya charge, mais so bolali, bato bakanga babinaka na bango. Baoleka susu te, tokebisi. Baleka. Donc nga kutu bato babanga na bango te, mais nazobeta sete, baleki ebele, bana ebele, bapeti na biso ebele bazwa exemple na Fally, bazwa exemple na Fally. So nalobi ebele bakokonda na nga ke boye, ke boye, ke boye, ke Abénéficie na boye. Batraitement de faveur ntango azalaki na Quartier Latin, alongwe, ozokumisa ye kaka, mais tu sais pas ke ezotya mpe bamisusu mal à l'aise. Oza na bana ebele, hein, mine de rien yo oza parmi bato okokende kaka ndenge oza wana, yo moko okomi poto, obeti mpe concert, parce que y a te guitariste en Europe, te chanteur en Europe, donc oza na bana ebele. Sauf ka yo moto oza te kuna, ifali oza wana mpo yo moko opesa bango. Non, sérieux, sérieux, oza mpena na donc toute une pléthore ya baartiste et musicien baza kuna. Mais on dirait batraitement de faveur ofali ana obénéficie ntango na Quartier Latin, after wana mpe susu ondire ozolinga kaka oyo asanse ye kaka, ozomona te ke etiaka moi na ndenge ya bapapa. Bon, oboti bana, omoni ozokumisa. Omoni lelo bato ya poto baladi eloko elengi, baolivier Bila, bagabin Tembo, bagunter Zugambundu, monsieur le maire, bayebisanga non, bamisie na yo babeta baconcert chaque samedi, chaque dimanche, bazwaka mpe lare, bato bafuta mpe ticket tondi mpe babeta banzembo na yo, banzembo mosuku tuleni toyebana nano te, bamulie rengo banini, bazwaka lare na ndenge ya mabe te. Ata moko te nano abengangaki: "Vieux, vraiment grâce na yoki." Ata moko te. Otando ele mosusu, vieux, tosangisi mwa 5 euro, 5 euro, tosombi ata mwa blouson mwa boye, mwa Gucci ya boye. Eza blouson? Nayebi te so nabenga nini. Ah, bien, on est sur vêtement. Survêtement, mwa survêtement. C'est beau, c'est beau, ça va. Vraiment, ça va. Ça va. Ah, ok. Donc ata moko te nga nazwa. Bamosusu kutu namona bango na internet mpe bafinganga. Mais bazobeta banzembo. Aloka bazobeta banzembo na nga. Yango komisa Fally tia bango mala. Te, eza kutu mpo na bongo te. Nde mosusu mpe nde nalobi bopesi bango mpe baide mpo naloba déjà ki mayele ebakisamaka. Mais Fally Ipupa aza na bavoiture na ye lelo, aza na bandako na ye, aza na succès na ye. C'est un beau gars na libela, c'est un grand danseur ya libela. Abuli kaka ke d'abord aya na matanga papa akufi. Papa akufi, akufaki, ayebisanga jour aye, alobi: "Prise, okoyeba te bitumba oyo nabundi na Bandal, place nauti, mpona ya matanga oyo." Il y avait des gens oyo bakokaki kolinga, baboyaki ke aya matanga papa na ngai, papa Charles. En passant na Bandal wana, Agazul, napesi mes condoléances, mwasi nakufaki na mpona na ngai na bundoka. Fally, vraiment, Agazul, partenaire, on apesi vraiment bacondoléance ya trop. Nalobi te ke ye moto aboyaki Fally ya matanga père, mais il faut repenser nga na ye. Bana ba, et puis bana Bandal tout, napesi mpe bango mbote ya trop. Bango bayebi te, Lubumbashi wana na coin, c'est moi. Ozorieri boni, oyebi te quoi. Donc napesi bango mbote. Sikoyo mwana wana kambi meme asala makambo na ye, baerkeli banini banini, aye mpenza na matanga papa na nga, avanda mpe. Donc aye mpe donc deux fois, à l'occasion mpe de rien, abenga: "Vieux, vraiment, 2018 faut tosala album na biso." Sidi mwana aza na mwa vision, aza na mwa vision. Areproche nga jour ayaki na babi: "Vieux, ndeni ozolobela yango te ke tosala album?" Yango wana lelo naye mpo naloba mpenza ke album ya Quartier Latin eyali album ya quartier, banzembo bavolcan ya baumba ya ba petit na biso ya esika nano Sikito. Yo yaka na yo, yaka na kobanga te, obeto mpenza te, yaka mwa mbangu mbangu, ozo yaka mwa mbangu mbangu, eza na nsima na nga quoi. Donc première fois quand bamona ye na nga, eza quand même Chikito akotaka flash na sel mabe. Voilà. Bopesa micro, boya na micro, boya na micro. Na micro, c'est ça. Donc album ya Quartier Latin ezali, mais Quartier Latin eza makambo mosusu, ça n'a rien à voir na Fally. Oyo ya biso na Fally, toloba ya lokola mwa wake up ya sika. Wana botia combien? 10, 10, 5? 5, 5, 6 kaka. Bato balingi vraiment ke bazala baimmortel, babanda déjà kokomande banzembo sikoyo. Banzembo wana eyala banzembo ya blague te. Bato nde baoyebisa biso na internet balingi combien de rumba, combien de générique. Hégémonie, pardon, nigériane oyo, il faut bokende na bango kaka na nzela na bango wana. Voilà, c'est pour mpena boro tosala yango juste na boro te, album mpena. Album tosala yango mpena na but mpena ki défendre emblème ya Congo culturel, ya Congo musical. Alors nalingaki mwa lecture moko de ta part, yo côté na yo, bamusicien ndenge na otoloba baleki ebele. Sikito yo ye mpona combien de temps te? Moto ayaka jamais lokesa moto libela libela. Biso ata 3, 4, 5 eza na mabe te. Mokonzi, naza vraiment. O vraiment oza. Nazali mokonzi, fo nakoma mayele, mokonzi. Merci mokonzi. Yembala ata ndambo mpona mpo nazwi motu nayebi te. Oyemba, yembala ata mwa ndambo, nzembo moko ebetaki na Quartier Latin, Flash yako, Flash yako. Ah ouais. Merci mokonzi abada mopao. Mokonzi, songe ya mbeli babetaka likofi te. L'éternel de la rumba. Yo moto ozalaki mosungi, yo moto ozalaki mosungi ngai. Bamalera mopao ezalaki osila na lipeka na yo, mama ya. Tala ndenge otambwisinga makolo ngulu, kilomètre 2 nsima na yo. Tozonga ndako, nabondela vita likando. Baémotion nange ezali mabaku nange ezobakiselanga makasi ya kolandaka yo. Je suis scotché à vie epa Michel Panzu. Mopa mokonzi, ofungola miso na yo, kotisanga awomemi fungola ngai ya kolibérer ngai. Clément Mabu, yomemeli na natikali na rien. Michel Panzu, mama, mama, emonani. Influence famine ekoti na bolingo na biso. Belingama ya malili, balakingama ya motoi. Soki nazongi lisusu, vraiment pao mokonzi, papa omemelinga vida natikali na rien. Merci papa, le père de la rumba. Merci beaucoup, merci vraiment, merci. Mais question moko eyenga na motu, bamusicien ebele batraverse mpe orchestre na yo. Il y a eu une polémique qui laisse entendre que yo oemployé mpe bamusicien ebele. Il paraîtrait, on va pas faire une émission exclusivement Fally, mais du moins il y a quelque chose du genre: c'est un opportuniste, il y a aucun talent en lui. Toi qui l'as employé, qu'est-ce que tu peux dire? Aucun talent nini? Non, un talent, c'est-à-dire Non, non, talent. Fally, il bénéficie, c'est un opportuniste. Non, c'est sérieux, parce que comment quand ça bato internet batinda ngo babinga Kofi afingi ke boye boye yango te. Motu moko aza mpena alobi ke efale na talent te. Totala ndenge abina eloko, kaka ndenge abinaka wana. Oyo obeta moko eloko dimi, toyeba dimi. Yo soki olingi. Ezaka boye, ezaka boye te, ezaka boye. Yemba nini? Yango, yango yo, yango yo, ntango yango loba ye, yango yo ngeloko eleki diama, yango oyo ngesomba balopango ye miziki mpoto mpe mikili obe miziki nalela ye biso oyo bakolo mbonda ye biso oyo bakolo mabino be biso oyo Trésor Timbalanga e biso oyo ngai kije capitaine mopao biso oyo mokonzi. Gérard Ntiona bina be biso oyo. Abada. Oza tala te, nzembo ezali lokwa diamant moko eza mibale epai ya mabele lisini ya sonam. Vraiment famille ezali lokwa diamant, mais eza na wana mibale ya Adolphe Muteba. Oyo Adolphe Muteba aza na baebale ape ya sikoyo Fally akomisi ngo soki 30 millions de vues dans la chanson congolaise la plus vue. Olobaka na talent te ndeni wana bamitema mabe. Opportunisme. Te, aza intelligent, aza malin, aza pe intelligent. Et puis tala kaka vision que ah père na nga Quadra natalaka ye, nasala na ye, nazala na ye. Bato mosusu moni ayebisi nga même vieux prince prince oyebi ke nga azali depuis nabeta Fally chante Koffi nga bi Fally so osali yango lar tunde yanga yo beta kaka po bato ba okomprendre te bato baloba bango aza na talent te te bamteya mabe na ye bamteya mabe puis faut pas alanda yango. Alors, pour ce qui te concerne, quartier latin, bana mpe bazomonaka baactualité mosusu ezogravité autour ya oyo mpo olaka bango banda kala le quartier la l'album ya quartier latin bana. Oyebi bapetio ba ndenge ba wana apart ka chef na biso Volcan Ibetoba bamonaka charisme na trace ndenge ezodi babeta yango te bamonaka charisme. Mais ya bango eza quand il faut mpe ofula bango. 2018 nde album na bango te. 2018 nazo rappeler lelo awa na télévision encore une fois bato bolingaka d'abord ezosenga na mona bafanatique ya Koffi lelo mokili ekomi bafere ya bainternet bainstagram olinga olinga te eza bongo mais nazo comprendre te bato baloba balingaka Koffi baza kosabone te na Koffi Central officiel site na ngai faut bakende. Je vous demande, I beg you, hein, je vous demande de vous abonner de partout, partout où vous êtes. À partir d'aujourd'hui, Angelo Central azali, allez vous abonner beaucoup bapena baabonné na nani mpenza babiloko wana bokoma ebele bafollowers bolakisa nga ke bolinga Koffi. Le 22, le 22 décembre sala osali afungolaki mpona biso wana. Showbuzz. Showbuzz biso tobeta wana. Donc c'est-à-dire Koffi à la carte, Koffi à la carte, c'est-à-dire mutu na mutu basali concept na mo bango bato wana. Donc il y a le 22, le vendredi 22 décembre tokobeta wana. Pesa biso na badate, apparemment oza na badate. Oula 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 oula. Bon, nga mpe namoni moko na mwa fitole mo ebele na mwa fitole ebele, mais bato bayeba kaka que le 2 décembre nazala na mboka moko, le 8 décembre na mboka mosusu, le 16 décembre na mboka mosusu. Oyo nakoloba kaka le 22 na Showbuzz, après le 16 le Showbuzz oyo mpe nakobakisa susu le 25 oyo déjà toza déjà na bord moko ya monene. Olela bord. Kombo nango ah bandeko mama nga mona yembeli bord na plan bon naza likambo monene ya ezotala Aloa boutique Aloa ya madame moko boye. Donc eza événement moko monene, eza le 25 oyo quartier latin motu basengi na biso toya wana comme événement moko verticalement wana mpenza oyo babiloko eyaka ke Cindy Le Cœur azolakisa ke aza moyembi. Félicitations, félicitations na yo. En passant, oui. Le 25, le 31 na le 30 toza na wana na koloba nango mpo wana bonani bo ata fitola yango toza na Guinée Conakry. To na Guinée Conakry. Ouais, Amadou Diaby aussi arrive ici avec les Syli national, donc tobeta na bango kala te Amadou Diaby. Tobeta su contre bamalien. Te, baguinéen. Baguinéen. Oui. Bon, togagner bango combien? Togagner bango kuna 2. Kuna déjà deux. Oh, oh, Flora Ibengi cousin. Voilà, yo ozobengi na L'éternel de la mort. Yo ozobengi na Agbada. Yo ozobengi na sikoyo bato nyonso bazobengo bakongo moko kaka na kiti oyo Cindy akobengo Koffi. Yo benganga nini? Quadra. Mpo kobenganga Quadra. Eza bakombo moko. Yo benganga otuni te ngaka bongo bakombo ekeseni mono tala ndenge nabenga mokendi. Yo benganga nani? Yoki bato seti seti kombo. Bozozobanga mpenza. Amiyaka amiyaka amiyaka. Bozozobanga mpenza. Petit mine de rien nayebi ke lembo bwana mais petit mine de rien mpe azokonza baporte parole mikolo. Mais abinaka pere mo yo comme ça. Faut bina, faut bina te yo de la bine bakoro. Pardon, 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 pardon. Bina mbango yo ozobenge na pardon, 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 yo obenge na Condomino Lidox. Donc bato baza na makombo moko eza enveloppé na respect. Je vous demande na Zambie suketile yebisa bato basabone na Koffi Central na Instagram ya Koffi Central, que tout le monde s'abonne. Balobaka balinga Koffi légende ke boye condomino yo lobi obenganga nani patron sikoyo nalingi bino bosabone, bosabone, je vous le demande parce que lelo oyo soki bosabone te bamona yango ondire légende moko ya bongo bongo. Bosalingi mpenza ke ti mercredi bayebisanga mpenza ke bokomi so combien na Instagram Koffi Central na Facebook na nini babiloko bien nga nasalaka te mais eza biloko eza important lelo. Voilà, merci. Tosouffle oyela biso baclip. Hein, totalaki déjà Charlie, comment charisme. Ah, était Charlie, Delta Charlie. Delta Charlie, ce que total charisme. Didier, Didier classe. Voilà donc pour le plaisir des stages secs. Merci aussi à Bokambo. Total rappeler quand même hein. Happy birthday to you, Johnny. Happy birthday to you, Johnny. Happy birthday to you, Vielanga Johnny. Happy birthday to you. Nde ozolela vie na mabe mikolo omonaka boyeesalaka bien yango bilo ndenge boye tolingaka omonakaoyela ye na tv, ye su na TV NC4, donc bien de bonnes choses. Yo moko nde. C'est ça. Kayembe Chetemba, on te salue, donc DJ Frank, DJ Frank, bien de bonnes choses à toi. Chetemba, vraiment tosolaki na ntongo lelo avanda ya vraiment les boss, c'est-à-dire moto apesa bato goût ya basala baboîte ekoma mo ebele. Mais bopermettre nga vraiment, bandeko, na saluer Joseph Berthier. Bato ebele batuna ndeni banzembo ebele ezosuka kaka na Joseph Berthier. Un jour bocomprendre yango. Mais nakobosana te Emmanuel Kianda, kolo mabele. Nakobosana jamais bana Suisse, bana Suisse tout, napesi bino mbote à travers Nicole Boyibanda. Napesi bino mbote, bapeti na nga babe Maziku Baali. Naya kobosana bato mosusu, nazwa baproblème awa. Napesi mbote e avant que nasisa bambote, il faut nakatisa Londole Nkoinyama na Mwikaso LBL, sikoyo aza na Kisangani. Donc Londole Nkoinyama, numéro 2 ya Scrabble ya Congo, donc juste après ngai quoi, après ye eyaka sikoyo Ntsala na di ocomprendre. Napesi Guy Noël Ngoya mbote ya trop. Napesi mpe monsieur le ministre maire Hugues Golondele, mon ami, mon frère, pesi mbote ya trop. Et puis bacondoléance ya motema mpenza na Modogo Botekol. Donc ça, c'est mon sang frère na ngai, donc tokola ensemble, tosala makambo nyonso ensemble. Napesi ye na vie Botekol na famille Botekol momela lemba. Lelo so nazala wana na butu na matanga mama na biso akufi, mama abota Modogo, donc napesi condoléance ya trop, ya trop, ya trop. Voilà. Mais il faut se rappeler que le 13 novembre ezoya, Del Piro nakokisi 12 ans. Eza important parce que bafilme mingi akomaka moins 12 ans. Ondire lino aloba te nasala. Non, mwana okazalaka contre elobaka silo. Te, bosi ya oyoka mpe lingala te, tombe bien, toleka. Voilà, merci. Nous allons souffler en musique tout en saluant bien sûr RLM. Bon séjour à Kinshasa à toi. Et puis tout à l'heure, tout on a appelé pas Mande, on va Pokémoner. Merci donc à Maître Kazi qui nous attend de ce côté-là. Et puis félicitations encore une fois à Thierry Congolo, Tomoni, donc Charroi Automobile et là, Kamba. On va se voir tout à l'heure. Sans plus tarder, on suit donc cette chanson de Koffi Olomide, le Quadra Koraman. On se retrouve juste après pour entrer déjà dans le dernier carré de cette émission. Okay. Yoka Quadra, Kolo charisme. Voilà, de retour sur ce plateau, vous avez senti la chaleur. Donc, il y a la présence bien sûr de Koffi Olomide, le Quadra Koraman. Vous nous suivez depuis le fait hôtel Ibra à Lemba. Bien des bonnes choses donc à vous, Electromas Business, on te salue. Bien des bonnes choses aussi à Christophe Bomolo, mon vieux. Je te salue donc à Epela, la supérieure Never Down, je t'oublie pas, Mich Papanga Soudi, pourquoi pas Bolengue. Donc je te salue aussi à Bolengue. Bien des bonnes choses à toi. Nous sommes avec Koffi Olomide, tosukisa na biso. Mais yo ozo embrouiller, embrouiller, ozo embrouiller, embrouiller ngai, donc omoni ke to Nati lokola te yo moko vraiment. Yebisa mère Jackie abakisa ta 25. Te amaka mwana yalaka te 25, 25 minutes ata moko na bien lecture. Oyebi ke tataki bokolo Serge nano apesi mbote te. Bapesa ye mbote. Adolphe Kit Muteba Tshila, c'est-à-dire namona bato ya motema malamu. Adolphe, Adolphe namona, c'est-à-dire mutu to aza d'accord nango. Colonel commandant Chantouche ya Kamfumfu, napesi na Chantou, ye moko ayebi baza polo kedi na ngeve na napesi nano te. Et puis surtout le boss ya India nkomone Sumbola. Ah, tika tika abinanga so noke na Jaguar okende yango. Non non, omoni te na vraiment nayebi te quoi, nayebi te. Nazopesa mbote makasi, mbote monene na Aigle suprême Michel Matiaba. Non, tokosamaki, tokosamaki quoi, Michel Matiaba, ola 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 ola. Mais bien. Oui. Osala lecture nde nini ya musique ya bana bazobeta awa? Musique eza Watanabe. Te, musique Héritier, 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 c'est bon. Petit na ngai Mundibu, c'est kitoko. Petit moko respect comme so na matanga mona Bandal. Namoni kaka na molili wana ndenge ya matanga, namonaka petit moko na butu, ba presque bayinde du matin, mona petit moko. Bonjour prese natabo, le beau gosse Héritier mwana taba. Moi Watanabe. Watanabe. Mwana taba. Héritier, Héritier. Sans faire exprès. Héritier yambani, vraiment kitoko, c'est ça, c'est ça. C'est-à-dire mwana leki faut ayebaki wana yaya ezalaka ndenge wana mokili ndenge biso. Ozoloba boye mpasi na mpasi oyo oketala Lacoste boye, y a des musiciens qui t'ont sauté, babo opesa mbote. Lacoste, encore une fois ma condoléance na ye. Vraiment nayeki wana parce que mwana wana, mwana moko correct, moke tonga me bwakoma monene, mais komona etikala moke tonga. Encore une fois, vraiment mama soki akufi, aza mama ya bato tout. Donc mama wana mpe mama ya biso. Donc nga nayaki mpenza na mawa ya Lacoste. Donc to partager na ye parce que c'était petit soldat. Le papa Charles akufaki, il était là tout bango na ba oyo nabengaka ba JBT bazalaki wana, ba Héritier azalaki wana, afali balaki wana. Donc vraiment, donc il y a rien à dire quoi. Biso bapumbuki yo na mbote na yoki. Il y a certains musiciens qui ont refusé de te saluer. Tele mosu amona nga te, okamona nga saluer nga te. Mbinga bongo mono te, moto ambinga lokwa yo bamoni yo basaluer yo. Tele mosu amona nga te, moto yo namona moto ambinga te, bazanga komona ye. Yo kati bato to bamonaka ye, okozala mbinga bomele mosu bamonaki yo te. Eloko ya te te, le mosuku amonaki na ye te. Il faut pas tokendaka na ndenge mabe mabe mabe. Non, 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 il faut ezalaka mposo leki ayebikaki wana papa wana patron aosote ndeni. Il faut ezalaka le mosu amonaki na ye te, il faut ezalaka bongo. Elo mosuku ekozala eza te, faut ezalaka le mosu, oui, le mosu akozala mpe émotion, abangi omoni. Donc eloko moko ya grave eza nango te quoi, eloko mosu ya grave te. Émotion nini? Omoni Kofi Olomide quand même, talaka Kofi Olomide. Totia na aspirine mwana, totia mwa aspirine mwa moke. Mama, tala ngonga ezobeta. Bien-aimé, ntango ngesi ekoki ya l'amour oyo olakaki ngai, ya bolingo oyo prometaki nga. Kolinga te koma ya oseku, kolinga te moto aya kowa. Yaka nango malemengwa, yaka na yango moko. Del Pirlo, mwinda nzela kala te ezokufa na bona ya kowana elongo. Na préféré nazela jour na ngai, ntango koya sans témoin ni juge. Lilitsa na ngai, kombo nango na yo mopawi, papa na Fali Ipupa Dicaprio. Eh! Tala mondela asala mbongo na mandoki, alukela mokili minondo, kasi mpona souffrance ya l'amour oye bato baza kosepela nati lokole mpona nzembo oyo bayokango kala. Yango le 22 décembre na Showbiz bakoyoka Kofi à la carte, nakoyemba banzembo oyo ya kala. Merci vraiment, merci beaucoup, merci. Bato basepela bapalais. Encore une fois, permettez-moi d'insister, les amis en France, en Suisse, en Allemagne, à Londres, montrez-moi que c'est Kofi Olomide le vôtre. Abonnez-vous. Je ne comprends pas, parce que moi je ne fais pas souvent gaffe, mais on me dit que le nombre n'est pas celui qui devrait être. Sur Instagram, abonnez-vous. Sur Facebook, comment on appelle ça? Vraiment, je vous le demande. Et puis, vous qui êtes à Kinshasa, le 22 décembre, à la nouvelle salle Showbuzz, boya tosepela. Naza na invité mibale. Nayebi nga bobule déjà Fali. Bon, ya na ntango wana mosusu bozobule te, na invité ye. Ye mpe place aza na ndako nelemisa okamwa. Na invité bino Werrason. Werrason, na invité bino Werrason le 22 décembre wana. Werrason epo ozali. Ozobengisa moto. Werrason, Werrason, na invité yo le 22 décembre na Showbuzz. Donc bato bakoya bamona événement, donc tobeta mpenza kibwisa. Bengisa moto bosololaka. Mieux vaut kutu invité motu. Benga moto bosololaka yo. Docteur Jeff Leteta Njadi, ça sert à rien d'inviter. Péri Selemani, ça ne sert à rien. Papi Kamba, ça ne sert à rien. Il faut inviter bato public mpenza komona. Oh, omoni nga nakenda kosala Fali jour wana, c'est ça. Mais so sikoyo Fali invité neti misene moko akala wayemba déjà, ça sert à rien. Wera toyemba nanu te, nga toyemba na Wera te. Donc Wera, place ozali. Naketuna question. Esalanga bien, esala te, kotuna ye te, memela ye message, loba niki vie na yo. Yaya na yo, collègue na yo, le Quadra Masterpiece, le 22 décembre nakobeta Koffi à la carte. C'est-à-dire nakosenga ye mpo toyembana ye deja Sylvie na concert ya Maison Mère na Paris. Soki alingi Sylvie, tobeta Sylvie. Ayekolaka nzembo moko. Te, ayekola nini? C'est un pro, ayebi ndenge azala, nayebi, ayebi banzembo ebele. Na invité ye officiellement, baza deux. Ye natangi loto na natanga te mpo besoin eta te, bato babule déjà na bapalais, naloba kaka. Ozala te. Merci, merci beaucoup. Donc on prend ça comme dernier mot yayo. Donc merci encore. Mais okomi lokola redi bo bapapier ebele ebele bofe te. Nati lokolo, oyebi ke naleka na TV mwa rare nde naza bo Wili Mosheni, motema ezobeta. Nde naza bo Monzelo Sese, motema ezobeta. Frank Monzelo Sese. Frank Monzelo Sese, procureur Chamala, azalaki magistrat Chamala, komi procureur Chamala, mokonzi ya bakongo, ye wana azo motema ezobeta. Nini boye oyo oleki redi? Oyo biso eza makambo nga na barelation ebele, nayobika atalaka ndenge. Merci, merci. Donc toza obligé, mama. Olobaki déjà, olobaki. Motu asali clip. Adolphe Muteba mpe olobaki. Motu asali clip ya Charisme, bato tu baoluka ye, komona Laden, ye nde aformaka bapeti mo balaka kuna banini. Donc Laden, donc napesi mbote. Ntango namoni Laden bango, namoni Kolivila malamu, namoni mpe Paolo Tudila. Comprendre ndenge ezali. Donc le 22, bato bayeba Kofi à la carte, Kofi à la carte. Et j'insiste encore, monde ekomi ya makambo ya Instagram, ya Facebook. Ngai na bana oboya makambo wana, mais lelo naye comprendre, moto alakisi yango mingimingi, Didi Stone na ya na ye Fally Ipupa. Donc abonnez-vous massivement. Moni kiwaka na osala baki basini asoki bien décapotable après Angola. Ah, donc moto namoni na Kasavu. Voilà, kozala pembeni na Kofi. Apesi mbote mpe na Botswana. Suke Chile na Zambie, bana Zambie, people of Zambia, my brothers in Zambia, I love you. We have an appointment 24th of December on Christmas 25. Zambia, le 24 décembre na le 25 décembre, po après wana biso toke susu mpona bonne année, tosisa ngo na mboka te, eza ndenge yaka chaque année. Comme d'habitude. Merci beaucoup. Donc on vous prend en congé. Merci donc. On a dit eloko elengi. S'il vous plaît. Ah pardon. Eh, eh, quoi donc? Ah, Zela nanu, zela nanu. Zela, toujours cette émission. Nous vous disons à vous tous merci, merci donc à Théophile Monganga, l'intellectuel. Merci à Mané Ruivo. Merci. Merci à Papi Nzinga. Donc, on te salue. Oui. Normalement quoi. Baboye manze masuka. Te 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 te, yo invité. Zala wa yo mto. Boye manze masuka. Au revoir, au revoir. Voilà. Émission qui est bien. Eza somo émission. Voilà. Mon amour oyokanga, mon amour bien-aimé, oza obligé comprendre nga, naza efo yosala ye, naza obligé otalelanga mpo ngai wayo. Sans toi naza moto sans horizon, bateau ivre navigant dans les eaux troubles, yeah. Bamvula ebele, basanzi ebele, oseka nini? Bokela kati nanga bandeko nati lokole Arina Zalese biso na ye. Esalaka bien mingimingi, tolandaka Bomoko ya Mboka na bainfo na Bomoko ya Mboka. Musicien bokolekalekaleka, l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye. Donc site ya kitoko, Bomoko ya Mboka, Ilunga wetu, mwana le padre.